Bébé Lorango, papa, tata, sensi bongo tata, papa. Oh, il y a un petit premier contrôle, non? Premier contrôle, non? Azaki Mutumoko, Azaki déjà destiné à intervention chirurgicale. Ça n'est pas Fongola, pour nous coopérer, pour bongisa, pour mawana, pour na kati balongo lango. Mais avec les traitements phytomodernes, c'est-à-dire, tous on peut ça qui si tous on frappe place ou na maladie zali. Quand tous on frappe yango, au comment to sel auto benga biso na cabinet phytothérapeutique déboulonnement et à maladie zali, tous on bimisango. Donc au comment nango yo moko ndenge zo bima. Glande prostatique est affectée par 3 maladies. Au bandérofo baeba. Il y a des bossos, et attendent les autres bandana et bandéro, tozo benga prostatite, c'est-à-dire une inflammation à niveau, il y a glande prostatique, c'est-à-dire, et ça à niveau, il y a infection. Bassin clinique, il y a maladie tozo le bela, prostate, au comona, kosu beza moi passe. Na médecine to benga kango, d'usuri. C'est-à-dire pour moto asuba, au moment où na difficulté au moment où la miction à régorgement, c'est-à-dire au moment où on a ce qui a subi 5 minutes belé au moment où il sous pour ça pour suba. Alors au moment où ce qui a assez mina maladie wana au moment que azana ba asthénie sexuelle moyen organe na amibal est fonctionné normalement et ça pour fonctionner donc moi on soit quoi attribuer on a ba hémorroïde alors que non na ça na ba hémorroïde les autres qui s'agissent quand des ça hémorroïde té phytothérapie congolaise toujours soigner kaka maladie à prostate toujours soigner ba maladie et belé n'intubation ba botakate stérilité primaire na stérilité secondaire toujours soigner en gros toujours soigner ba infection urogénitale. Ok? Toujours soigner par hémorroïde interne na externe. Toujours soigner dyscarthrose ou babengaka hernie discale. Donc dans 2 semaines, colonne vertébrale yamutu et zombie normal. Toujours soigner diabète, il y a type 1 na type 2. Anémie SS, toujours on peut ça bakis ou ils allaient corriger ma cellule falciformée na kati na nzoto ya mwana. Wana tango mwana bandi déjà traitement wana. Okomona ke basin clinique nyonso oyo baboti babanda ko mona ko tungisa mwana azolala te kosila makila pamba. Déjà tant que zo pesa kisi wana ezo matisa makila na vitesse. Voilà. Vitesse makila ezo mata hémoglobine ezo mata na rapidité. Wana baboti babosani ba crise bazo ogrizi baboti bazola la kimia vraiment de musala o tozana na kati na kosala na cabinet phytothérapie. En tout cas vraiment docteur ngape na laki na Luanda surtout na Robert na vraiment makasi bana o jaenda mabor petrongol bana tout ya Luanda bino bozo tungisama docteur sawa nzoto ezanga pièce de rechange yo mtolinga nzoto na yo ba bibino tout bana imbonde partout bana Luanda Benfica wapi boya na avenue Opala numéro 4 na avenue Opala numéro 4 na commune ya Kasavubu des places cabinet phytothérapie congolaise ezali o biso tozali kosala mosala mon numéro ezali de contact tozana 089 98 79 411 plus 243 81 027 53 75 plus 243 81 027 53 75. Surtout nous traitons sans intervention chirurgicale. Nzambe, moi c'est mon tout la patronne de la baronne, et ma femme d'affaires tout. Esther Kabelo, sur nous Esther Kabelo et qui m'a na quartier 1 à face à Western Union aux hommes Esther Kabelo zawana sur route na ngambo ki collé bakinga sang zoya kitambala moko na Betani na kanisa arrêt tribunal au Betani au monde Esther Kabelo ngamba machine sans fil sur route na yo makala bakomi na kimi c'est kitalo kamba mona victoire wana avenue Lokola ma numéro 1 au monde sur Pankatia Esther Kabelo représentant Jésus. Donc il y a représentant Jésus, moi c'est mon malade, moi c'est mon colo, moi c'est mon Zambé. Kabelo bien, et ça va pas Esther Kabelo. Kabelo bien.
il y a qualité. Donc si vous m'appelez bien, une ville, une famille boyée, c'est que vous écoutez maman Esther Kabelo, bien tous les sortes de Kabelo. Balance frontale, il y a original. Et closure, il y a original. Le mot est bien, il y a qualité. Ba femme d'affaires, pour vous pousser la coupe à Kabelo. Bon, mais comme ça, on peut Esther Kabelo, on peut s'habiller, après on peut abordable. Donc il y a quand même vraiment qui m'a pour quitter ce bloc qu'on a déjà bien. Le mot Esther Kabelo, vous appelez ce numéro 090 17 45 297. Il y a 090 17 45 297. Aussi, Mbalama, Esther Kabelo, moi, c'est la patronne, la baronne, la femme d'affaires, tout. Basana bango ba relation bakosa biso to la relation na Milfait TV, la chaîne des opportunités. Ya PDG Wabelo Rangwe soki ozalaki ansana biro mbele na chanja libondeli na komananga na système mikanda yaya natinda na biro rayo kasi lokolo ozalaka na biro te oyaya nalela na monogoninge. Milfait TV landa zala branché. Tu sais quoi, opportunité va perdre en côté. Bah saisir ça caca, on ne sait jamais. Opportunité faut qu'on saisir en haut. Donc ce qu'on loupe en caca, on a zéro. Donc il faut que Milfait TV. Il y a PDG Wabelo Rango. Ah, zala branché qu'on a pété. On zala jamais déçu. La chaîne des opportunités. Basala na bango ba relation ba kose. Sokolingo ya bana ya kana Milfait TV. Na position na chambre. Na kati pour la chambre. Mais bah c'est très bien. Ya. Non, donc tu au lia ka boya tiki boya boki ka boya ke. Mais ça t'en au lit. Libero. Libero. Basta. naza mpe na posa na sokola ecelaka mai mpo namoni vraiment ngonga epusani olobi abi naza na posa na sokola ocelanga mai mpo namoni ngonga vraiment epusani Yaya, ndeka tiki kwanga na ebo na likaba mukwa wana. Oto wa uta kuna ye aya bakenga mnale kwa ngana biloko. Aya kuta ngoka bongo na longo lango te. Nana tiki. Kasi ye mbane mungusu mtale amoto. Donc mungusu mtale ali na makasa bo. Ali papi melinga, ali moko. Azana raison abeta kayo. Mobile na yo azole na makasa, tandis que yo mwasi na yo zawana. Pourquoi pas côté la cuisine, on est sali au servir et doit rouler madame. Papa Yaya, ono banini ngana kote na cuisine na sasa na chere biloko lia. Aina chasseur na moni ya ble wana ayimo afongoli abandi ko boka ba jeton azolia kuna zo boka ba jeton. Olia ngai na ko sana. Nana tozule sani. Ti Yaya. Oya ba ngale biloko na. No longo longo ti. Ifanda kabo. C'est bon. Le ko longo te ozo banga makofi. Beaucoup ma rola alina foreman awa na ndako awa donc. Nana na posa na ye. Na ba makofi na mo amon date na tutuke biloko ne watina te no longo te. Nana posa na ye ake musika to ndenge ni. Yaya. Bana tena bi kukuta keti abilika amichubi ba veste abimi na benga ye okoki obenga ye menga ebiti ngusu type mo vraiment bandi wa jipe rande oui boni mais naze pana yoza
Ça un peu rapide, n'avez pas une photo sur la main. Dans une heure, ça va d'accord. Non, c'est là. C'est là moins rapide parce que nous avons déplacé. Oui, c'est bon. Ah. Merci beaucoup, merci beaucoup, ma sœur. C'est le bureau. Dis-moi que ça qui n'a un seul bureau. T'es papa, moi, et Bimi, non, t'es. Ça lui semble à la bibliothèque à Madame Lazamana Sokona. So comme vous l'avez vu, mais tout fou ma casse. T'es papa, la limite, la bibliothèque maïsa. Pour la toque, été. Bon, là, c'est là qu'à casser Bimi, bon, la toque là. Ça va. Ça m'a pas mal. Merci, papa. Est-ce qu'on est santé dans passé? Moi bien. Moi bien. Non, tu dois pas petit. Moi, Covid, bon, les organisés ici. Même si nous déplace Makanda, que non, Hexagone, Kuna donc, ma béca. Donc, non mais qu'est-ce que c'est? Comment on a remis déjà? Comment le téléphone? Non, non. Déjà, elle est comme tard. Et puis, il y a une réunion, on a Jordan au Abelo. Déjà, elle est civique. C'est bon. Mal à raison. Ce gars est. Ok. Oui, c'est que dans ces liés. Avant qu'on coûte un an, parce que le téléphone a quand même un téléphone. Hein? Comme ça. Ok, c'est. Non, là, c'est la RBT. Vous êtes à la RT Hexagone. Oui, il lève bien à la Nanda. Oui, il lève bien. Il y a des gens qui ont donc, bah, tout le monde qui n'a évité. Hein? Oui, ça y est, ça va? Ça va, non, c'est bon, puis ça grâce à Malé au mot. Ok. Ayana babu tate tate tata wafilo aku tate tata ayana babu tate tate tata wafilo lagi mwana vere Ma transport. Nala musala. Bonjour. Boni mwana, c'était bien maman. Na uti na ndongo ba singa koza. Naza bilanga na mama matiso mikete yaya. Tala kaka soto salite. Abisa la sambila. Mama. Neka ipana. Ma transport. Papa kika lobi kaka boy pama ibu mama osala nga vraiment papa mama. Donc so na lali pama ibu komika abe na ngali puta. Tikolo baboy. Kolela te nayoki kolela te ya esili nayoki ndo pesi nga rapport nayoki kolela te eloko moko te etungisa yo mwana nzambe abundisa ye kaka so lingo olala mwa kolala se obakisi mwa elamba likolo oyoki esili kolela te nayoki ndo pesi nga kaka rapport boye nga mo nayoki nayebi nini nga na osala toke esili kolela te s'il te plaît. Vraiment, nous avons autant de été pour nous autres. Ma sœur, Bibi le était nous autres, on a vu ce des alités près de nous.
wap epai lokumu ya nzambe fo oyo babengi molime mosantu ma sœur na nina biso lokomoko elateli ya mutu elakisaka ezaleli ya mutu pe elakisaka fami na bango ozali mwana oyo ofandi na ndako seke mama na azali moko oyo pa banaka nzambe ma sœur elimbisa ngai ebetsoma makote ntango bazali kotala na balabala nga mpe na kofinga po ete naza na ndako na bino bayebi ke naza mosali na nzambe me ndenge olati boyi mama na ngai vraiment atako mutu to mosali na nzambe aza na pusa ozao na libala ekosalama ta kondima biloko wana te mpona ozwa mpenza libala nelete na mosali vraiment tobanga nzambe. Excusez papa oyela ngai te siko nde nalati boye nalati mabe mama na ngai ayebi deja ke nalata boye naza finiki na kati ya ndako mama na ngai ayebi deja ke nga nalataka na nga kaka boye naza protocole te na eglize moko songolo pakala nayembaka te liboso eglize mpo nalata soki lokwa bamamelo nalataka kaka boye papa soki mama na ngai azoloba na ngai te bongo motu mosusu non ma sœur pesa nzoto na yo valeur ezali na mipesa de nzoto na nga valeur ya papa tino yango wana tia kuselaki odeya na mesa nga abimi na ke ya tie eza na problème eza kaka ke yo ozala na nzela malamu mpe na eleteli malamu pourquoi tokutaki na awa toza na réunion moko boye ya DG oyo ya compagnie ya Forara Chris Wabelo bayaki na mwasi na ye mama Falon Malongi yango moni toye mpe boye tokoma epai na mpo na numero wana opesa ye biso numero wana ezoleka te nio na ye tokota wana tokota na paa kokila mpo toyebisa bana tobanda obenga ngo ezoleka kaka te tozwa 600 omoi numero pa kokila numero yango ndenge okoma omoni place ya 9 wa esekelaki 6 ezala wa omoni place ya 6 wa bino otiaki 9 eza bongo te yango wana ko ezoleka te nakokomela bino numero oyo ezali nde numero napesaki bino 081 757 22 56 donc erreur eza na kasa 6 ya 6 tobongisa mo mpe bik eza te mo tobongisa akokomela bino yango biso moto kokende kana pesa 9 wana tobongisa obosana te tinobosana te me bosololi ye tosolaka ne ntango nyonso me bakateli mate nabengaka ye tosololasolola biso lere nyonso bakokila le jour nayaka ozwa numero oyo mpo na ozonga nakute na colonel Mbengi Patrick Soda pembe ya mbiji oyebi ndenge apesa so baconseil makasi mpo na yo abinde tobande kolobaloba mpona tolobaka te mpa kokila biso tobatelako makasi mpo mboka mobimba tokóma kobetelo maboko na mboka oyo mpa kokila yango biso tozosimba yo mpe yasisa lokwa aza te fo biso tobatelaka yo emo tolambeli yo emo elamba tosokoleli yo mpo oza mobali ya yaya na ngai tokotiko te soki ndenge nini esimba te desulo bifo toyakayaka awa so toya boye olonga biso mwa susi ya komonaka ata nde toomona 600 te toomona komo esala bien neti boye obi kobengaki ye bosololaki me biso tosololi tomoteke esali biso bien tokona biso mpe na temps te tozokende mpo tozokendaka mikolo réunion moko ana village wa Belo asali village moko boye wana kuna ye moko PDG wa Belo azoya wana na mwasi na ye mama Iget wa Belo swa na Pemba mwasi pembe bazoya wana bazosala badon ya kokabola biso maputa yango tokende kuna na Zulu donc lobi Zulu akoya na tongo kolambela yo na poko nga na ye lobi nga na ye Zulu alandi nga na poko tosali bongo bien po ozwaka mo eloko oliaki oliaka biloko ya balabala wana kape na conception ngo nasobi de ntaba mpo napesi die merci ndama ake kolisa bango ekozala feti monene tokoboma bataba wana mpe tokolia aza na kaka so touti bilanga eloko mosu asalaka te nga na mesala na ngai ya baganyo ndenge aza wana abando ya mpe koyaka te na bakamara ino oyaka na barosini tiama awa omemi miche tiama aloki kozwa susu mwana na préfina oye na ye awa donc yakaka yo moko ozokanga na misato tangi bon pena nde bazala awa bozala na bango saka moso asombelaki mesili loso ngo etikali nango bon nakotala lobi na sukali mpe esilaki petit problème nakolukela bino akokila otikala malamu papa bakiaso mpe na miliki bikopambane mpo na ngai nakosalisa bino ndeko ya mwasi na ngai ngai kombola ngai abe Moses bokomesana nango abe nani Moses solo batata episkopo batindi ngai awa mpo akopesa bino mateya
catécisme mateya ma ecclesia kasi yambo ete tobanda tokobondela okombo ya tata pe ya mwana pe limo santu amen. Kolo totondi obotondi pamba tosangisi lelo po akoyoka mateya sika oyo abatela moko ya bana yeye oyo baye koyoka katesimo bazala na boboto tokobondela bongo nzambe ya yesu kristo wana me mokonzi wa biso bileko biso seko bana nzambe boboto kotia bino mbotama ya yesu abotamaki na beteleheme esika ya bampate esika ya salite esika te bato bakotya elikya te esika ete bato bakotala te kasi ye abotami. Yesu abotamaki wapi? Abotamaki wapi? Esika nini? Ya bameme ezali lokola bomo ya biso totala te mabota ya biso. Nzambe atalaka te elateli ya moto kasi Nzambe atalaka motema. Soki ozwi mwa eloko pesa moninga, soki bakabeli yo mwa nguba luka moninga oyo azali na nzala sala nini? Sala nini? Kasi bana yike ebele bakotalaka ye azali sali te moyena kabela ye ezali te, ye azali mabe moyena pesa ye ezali te. Kasi lelo sango elamu ekoyebisa biso tosala lisusu bongo lelo eloko tokoki kokanga soki ozongi na ndako batuni yo lelo sango abe Moses ateyaki nini okoloba ateyaki biso eseke tokaba totala boninga te lolenga asali nini azali noki mingi na sipote pe ya mingi dienye za mwana mbwa te dienye za mwana mutu aba para pe nde mama na bino pa babotaki yo ndenge pe na botaki pe dieni oki okoza mwana wako nyama te okoba tize mwana ngako mbwa lokola mwana mbwa papa atobayaki mwana ngana mbongo obike grande sœur na ye mama Fatuma Juma asepeki na loko wana te asepeki na loko wana te tant dina opesa rapport ne ozo manquete na bengi grande sœur na mama Fatuma Juma Espérance obika sika makasi asika makasi na loko yo sapa deni boni nyikoma nini nango nyikoma nini papa pa koseka soko otize so mwana mbwa lokola mwana nyama papa na se charger na ngai moko mama na ye en plus le pongo côté sika Jenny le pongo côté sika pas mi 2 mois comportement là na okona na quartier ndanu olongo kuna quartier ndanu ole na ngosu awa ole ngosu na ndili ya pas mi 2 mois na ndoko to futela maman vraiment ma titi o ma bukilo na so na longoli kashi ni ngolo bakina respecter mtoto opala kembisa wana mboka na ngai. Okay, mama na nga va kufa sona ifinga Marie Sadam ayibisa mabi mama nyonso suka si présenter liboso na ata mwana nga Deborah lokwa za mwasi na ozoeka mama na ngai. Mama likambolobi esalinga pasi ata na ndanu wana Pasteur Serge Mbwaki afandisa ngai na Jenny. Mais yé moko muto luka makambo wana mama. Poiza yo moko te muto reprocher nga likambo. Tina Luanda. Staff nanga kinga bwana Luanda. Batu lokwa ba beya sisi na Luanda aza mwasi atalo. Mais soka oyoka ke James Ngwasu m'a mis l'expression akumna ba comportement moko bizarre envers moi sinaye. Asepela été. Et maman naibi ke outi musika na sepeli na présence na yo isalinga pasi parce que moi sinanga ayebi ko bomba ngai te juste ezalaki ambiance ya bolingo to salaki na ye nazaki na droit oyebiso babiloko ayebisi yo wana te nalobaki na ona longolaki kashi ne mpona respect olata yango mpe mpona respect mama na respectaka yo nasenka bolimbisi yeba ke capitaine M16 mobile mbinga mona ya colonel Lili ana sima makambo lokola ngozonga sac ya box na ndako na kufa mkosu famille nange zanganga papa na bombote na bombote na lingite lelo mama nanga zanganga ititia zanganga te moi sina libala porter mobile plainte mama kata ozana ipuli
po bisinga ki respect na ngombe na kata kashine oki ose poli respect na tina kashine fo popo sa respect fo le kashine auto ça n'a faut la cacher c'est pas là tu sais qu'il a respecté au témoin OK non oza mobali mabe na oza mobali mabe mbaba mobali na mwasi balingani bakomi loko moko OK bakomi mutu moko mais bino mbe bosa mutu moko te oza mutu moko na mwana na mwasi te oki ndeko souffrir nga mwana oki do boma otizo ngana kunda yo sepela yo za mwana na ndako ya mbongo swa emona rati bafuta ko salaire mwana na mwana monte bulongo na kata quartier ndami pola ni bulongo poani pona osanga mbongo pona osanga mbongo ofuta ndako boyozo na ndako na pesa kilo kaka yana ho leki na mama mati leki no mati ndazino ndako so leki no mati te nde mwana nga souffrir nde mwana nga zongi sina sama kuna nga ndako na ngai ya mbongo so kinda ngwa ngana lingi kono yeswe masia sinyeri nzambi yo sharaka bikamwa usalili papa General John Lusasa akomi general mubali wa mama Charlotte nzambi za mafuta na yo nzambi ikitira mama Barbini mafuta ikitizala ka prefina kioni nzambi kitiza mafuta mwana ubebenga ka DJ Love azana na mafuta sinyeri papa obangani ma president nini jo bimira ngabo na jave mana ngomba yango yo ngomba to monde la likolo kuna ngomba mama oisha ngomba te oyo ngomba la tuni yo ngomba naza kutanga na mukanda na Joaquim ya mukanda buzoba kanga na mukanda na wana kanga mukanda buzoba mukanda ni mama uzobi bizo bata mabe bobo na sima bible Seigneur za likolo kutinga na lilobe sia lilobe ni te mama mbele na dendi lilobe ni denda na ringi ya nini mwana bata mukie 600 za mwana yote papa siko sali ni utu sa vumeza malamata yo moko pama ye ma president na sali ni pasta kika kala mingi te kisasa yo bandi ba bêtise aboy quelle bêtise moi j'ai fait so le butolo na 500 tiliputa ponani ngai yo papa en tout cas pendeza ya shori ba mama president nyosho suba choma mama president zate ke yo ndole kiglisi mu bwana mbongo mama boye isana tina temi kitisha lelo yo pasteur ko kufa igrisi tikari yangali bela mama elo kubuza kunyoko langa pona zana mafuta ngara za mwana oyu na utipa ya pote mwipe azara bambuma pena mafuta lokola bilu kusanyi mafuta na yibisi bino turo na kumemera bino na mafuta mama mafuta ni mafuta buzo yo kama president kobenga ngati ma president bima yo betanga libakubima libakwani natani omoni bakwa tala bima wako omoni libakwa na tala mabondeli mabondeli mama mabondeli nani una mulimo inakuwa kaona bilanga okoka yake na matembe batwali ya matembe okoka te kaza mwana nzambi ngane mwana satana tala mama nzambi yo yake kristo zovanda na shima na bendi yo na maxi yo wae bana kwanda bongo isa tombe na sato alizolo okoka ni munene na eglise banu yata no koma tala ngadi yake nataka yakukonda meyo kaka maya munene eglise munene eglise fo munene oyo munene mabe yo sala nzambe ya likuta longa wana kwa kirosho okwakela ngate okwakela ngate na ebisi yo ya mabe oselo te topota na pea bakotala biso so simisa kafe na simbelo nzete yo lukanga makambo yo ndo lukanga ye okutana oselo te wana mangungu elo te nalingina bamba yo mekati nalingina bamba osanza boke okeke ba mutu libanga Pierre za Pierre kasi Pierre tamu tamu ngaba mayesu ba manzi kole sinda suki sai lunga cha kubeta ngaba yo na dobeta mabaku mutu mabe oyake eglise wepwani yo yake eglise wepwani mutu mabe oluka ngai mutu mabe yo na mto lukanga bima soko luko mo luka 500 mwa mke 500 mwa na shari yango te mwana yo shia mutu mabe la kopanza asango sikozo ba baraka pwani baruko kende sikozo ba pwani na fingi yonde eko lobe belo yo kanga pia kende kasi nyama mutu mabe munene eglise mama munene ma president munene eglise ma president yo ma president mami ma president balola mamba balola tata balola andi atakasa togobina andi atakasa véritable andi atakasa
andi atakasa andi atakase andi atakasa tokobina andi atakasa mama papa mwana abantaba oyo koteka mpona tolinga so bantaba tala ndako monene atongi bachambre mine mobimba nalingi na so bantaba mpona boma nakabola bata mboka nyonso bazwa mwa ndambo mpona esengo ya ndako na ngai merci yango so batika yango bantaba ngo tokoteka boni donc père nyonso botanga 100 000 francs 100 000 francs nabika ya show kaka 100 000 francs bon na mokuse petit nakopesa oka $50 yo moko okende kochange yango soki ekobima combien yo moko oyebi $50 oui napesa $50 peka apesaka pepenga nalonga te naboma bata mboka nasepelisa bata mboka mpena tala kaka naza moto oyo nzambe atindi ngai apesi nga misolo na mingi na mboka nasunga bato ya mboka ozo $50 oyo oyebi sika bachangeaka kata soki oluki vovo jonga okepa na yo change merci papa merci po batabona kokabola ngo mboka mobimba ndambo mpona esengo ya ndako monene natongi nakende naboma bango na mboka nasepisa ata bato ya mboka mpo natongi ndako ya monene 4 chambre nakosepisa bato ya mboka tokenda pokenda kolia kuna nakosombela bana bamama tumuvute nimutande ketonwe kumbula itonini shite kokolola basi tumutiva meanu zawo busiukile nyamakwalike tolikwela bakunge bakala muyenda umbika mukyunda nayika yonto digi bana bafike mutune isuswe yeyeye ndabudi alale yeyeye ndabudi malembi kuta muntanda kwete busa ange nyamakwalike tolikwela bakunge Orange nga mpe nalembi nayebisaki obi etalaka bantaba wana ata yo moko vuma nayebisaki otala bantaba wana sikoyo boye tomonela bango wana tokontinue kaka bosiko tosani toperde bango kaka mpona boye nalembi nde pema abiki mungusu yo tina peki soki pa mungusu toke gaivota gaivota ekete pourquoi okasa nini non levi hexagone aza leki na ye te to aza ndeko neta aza saka box na ye te hexagone aza mwasi ya mungusu mungusu akosaka na hexagone ndenge wana te kofimisaka ye bilongi kokataka ye bapota non aza na bandeko aza na famille ok soki ngai namonaki mungusu epuis aza niama nayebi te nakoti na forme ya banyama nini alie soki kwanga na ye azwi makasa atiki likolo ya mesa zoba ya mwasi na ye alongola yango papa boli otiki biloko nga mesanga gelor mbevo atretaka mwasi na ye boye te nalobi chaque foyer baza ndenge bajura ndako na bango lokola paster mars na valeri bongo ata paster atiki mapa mwasi fo alongola yango lekino aza très impoli yaya nandimi teke mwasi na kokambata département lekino akokambata département bafemme combien de conseils nga napesi de exa hexagone combien de conseils nga napesi ye mobali naza malamu mungusu aza mobali moko malamu mibali combien basakani batiki ye mutu avalorize ye non eza makambo ya leki na nga ozotonga libala ana bi ozobomango kokota famille na afanda pete ndenge oke kokota famille na ngai te aza petit tiere na nga ngamu na kolanda petit tiere na nga nakomisa makambo oyo ntina suka soki osimba te akozala bagage na ye ekufanda awa wapi nazwi telefone na ngai nabengi ye zoba ya mungusu nyama ya mungusu aparveni koloba naki no bof nazoya alekisi nga ta na ngai feleke epa jordan oyo abelo nakei te parce que mpo na mungusu mpo na mungusu mais aza na chance nano esili te oza premier épisode aomona ngo na kosala ye okata soni te deuxième épisode nakomoni matata mwasi ya mobali esukaka na ndako bayokanaka ata na butu osengana pardon yo nde kotikala na soni outai kuna ti orate bakope ya mbongo ebele mesa mbongo olia bimisa mbongo tolamba ti olambaki fumbo wana continue tokolia ngo lelo
wana soni te fumba ni alembaki wa lobi se sile na tongo bosani la malo sabula c'est tout lo sabula pesa mbokuti basumba oui babakisa tomate pesa mbo muto ozobenga mbwa azana provision za nyoso mais ozangi mbongo pesa te ya provision ya wapi azolia bakwanga oya baoya 6 ya 1000 francs azolia apesa abomba nini nda ki balamba kite balesa soni koloba biloko ate azana provision hein gérer ça madame vous êtes pas naï moi si pas pesa mobile allez laisse tomber Obole so bantaba te to luka bantaba to so ba bungu ah kumula ki pakokela kuna wakindona bantaba mbale bako belote yum to biki kama kambo tonto moni bango wapi bongo moni kuna na bantaba mbale wakende omoni siko omoni soto kebo to mona abokene ga boye Jésus merci hein bakala muyenda umbika mukiunda mutu azoyoka mukongo pasi makasi akomela yango mulangi moko na tongo mulangi moko na poko na mwana mwasi akomela mulangi moko na mukolo moko ouais produit maman la reine balobi toujours balobi yango birin donc c'est-à-dire azo aider on passe ba sportif ba artiste ba chauffeur ba tonyoso ils bien médicaments ou c'est-à-dire traditionnel ils ont un ingrédient tout au bino boyebi na kati vraiment ils bio les mboka ba makasa ba matiti nyoso boyebi ba mondongo ba kitamata ba biloko nyonso ba lumba na kati donc faut qu'on consomme c'est parce que nous ba témoignage pe ba tibile quoi comment c'est trop bien c'est peli pas peine on consomme pour déjà tous ba écho hein il y a bateau ba utilisant le bisava donc comme ils ont des ingrédients tout en tout cas c'est formidable vraiment courage allez balobi bobukana te bino bato bomesana kokosa sadi bokosa libela pour kala mingi te le côté aussi là merci à mon boss le PDG Wabel Orango pour zo sala kande to yokanaki ya boyezala te balobi ki ndumba na avion makasi na bateau et cartonna qui fort balobi na minute oyo yaka le 35 na 35 heures kozanga te PDG Wabel Orango ba ida boye uta wapi ezala te en tout cas merci bozo benga biso partout bozo sepela alors tolobi boye bato ebele to pesi bino chance oh tout azana posa aya ko travailler na biso yaka le 35 na 35 heures kozanga te ezo senga bato ebele bonjour chance te Fortuna Poisson ingénieur a pesi bino chance boya to sala pena film boya balobi toza wana na Kimbuta chaque mardi toza wana de 9h à 15h boya to bengi bino tout boya coaching ezali awa mfumu munguso azali awa balobi 3 étoiles boya to bengi bino tout bana Luanda boleli trop bolobi ke bosali staff mi le fait ya Luanda alors staff mi le fait ezaka na talent wana et pas ya docteur Simao moninga Laurent Loufoy Sizodor Patrick Dima pourquoi yo merci na Fatou Boa Vida balobi chaque lundi na 21h30 chaque samedi na 13h au Tsaka pena TV ya munene na kimbangu wana pena Fatou Boa Vida motema ya Jean Pat musicien munene na mboko yo en tout cas merci ya Shim Mukwele Las Vegas mona mama Wivin na kati ya Luanda balobi toujours idéologie to bosani pe binote pompe funèbre TBG pompe funèbre TBG balobi to bosani binote na veni qui bentele numéro 16 na quartier 3 yemo bazawana le grand directeur Gaëtan Tiangani balobi pompe funèbre ya malamu donc kuna bozwa biloko tout na ki bentele TBG pompe funèbre kitoko beaucoup de directeur Gaïtan Tiangani prof Didier Matondo école Baki na Nzenzalandu yemoko vraiment azawana promoteur Bakizolé les Richard balobi école malamu ya kotangisa bana to bosalité ingénieur Mushuma et beaucoup se fouquent ne se maquille jamais dans les cas papa awa bien maman Zate oui maman Zate oui ça passe ça passe so moi ne pas qu'on a le awa
nini kopesa rapport ya James. James akomi komanipulete Denis lokola ndenge mwana mbwa ondenge mwana azaka famille yaya ezalaka kobetelanga mwana niveau wana ayebaki Denis mpe ana famille tika na yo mama kuta kenda kuna sipa banoko James kaka mpona babuzobo ndenge bandai koleka oyo akendai kopesa bango conseil ke ndenge noko James azosala babétisi na majeni sikoyo nga mpe naza mwana nana nanga na eloko ya koloba te lokolo oyo okomisi message epa na nga naza nanga mpe na eloko ya koloba te zela mama so auti voyage aye ebongo oyebisa ye babétisi ezoleka mpoka mama bino moko aza te oki soki mani moko azalaki nanga na desio mpe mabe mpo Denis aza na famille aza na noko na ye ya monene komi maître kao maître kao nakata concession kage aza na noko na yesu ya chauffeur parodie nzambe chauffeur ya bis aoki matadi boma mwana yataka kanda makasi aosepela yango te apesi lopango wana bakotya mika mikolo pa midie mwana kata lopango wana tadika soni onoko na azosa mwana ngai tozosa famille ezalaka te oshisi eza nini anga bomelanga diani anga bomelanga mwana ya wana lisu na ngai ekozala malamu bomba ko lesho mama koya oloba na yo parce que ngapina sa mwana itilo so ba décision ovanda no James asa mwana pa na yo ma jeni asa mwana bovanda opesa ko ke mama yo mwana ya ngane nzete na komna kanda na bino yo na baka bo mwana ozela merci zela mama ya grand docteur le bikoko mungusu docteur Mpela bombeno ngalo merci. Mungu sijara la hapo. Kama masanga omelisi nga ozoba la ngato na ozoba na yango. On a fait maboko de. Nga na oliate. Pwani. Christus vincit, Christus regnat, Christus imperat. Christus vincit, Christus regnat, Christus imperat. Exaudi Christe, exaudi Christe, ecclesiae sanctae Dei, supra regnorum fines nectenti animas, salus perpetua. Pendant il est pas dans ngaï. Le choc à la gâteau, mais la bio, elle a pas de les bleus en malin. Docteur, elle est gaillard, peut tu assassin moi, hein? Nen. Quoi, moi, j'ai sur 7 cm. Y'a la minute tigre. Ah! Vous m'en avez bloqué comment? Oui, exactement, la bombe ngaï. Oh, viens dans ma journée, les lots. Hein? Ah! Donc il y a pas dans ngaï. Donc il y a pas dans ngaï. Ah! Le gars, assassin, hein? Ah! Bloqué, on a tiré dans yo. Madame Bonnie. Biloko lia yo. Oh, ku fate. Okoza sentiment to lende ngolia. Ngabe na kolia kwa mwenga lia kwa. Jambo tilo pena munia kisa ndunde. O dayo. Na tilo pena munia. Nga ko suma biloko lia bloka malio ba tumsuka la. Oyo mama oyo kana rate biloko na tsika olia nini. Azale na ngayi alba singa to ile na kuna ndo to ile boy. Donc ta tele longi na ngabi ngabe na kolia bloka balabala ya somo lolia wana wa tifo idi wana. Bongo elonge kolia makaba. Yetele makaba pembe. Embula le makaba pembe. Tala lia to ile na kuna nga pardon. O bilo sala ya la théâtre. Nga pe si madame yezekoni basimbi biloko wana. Ogiai bosala abulia bitabeleni. Ka boy moko. Bino ya pasi. Donc c'est facile le biloko to mo biloko yena sima olia alelo. Yuko tsaka boto a otilo pe logo. Ingénieur Musuma amemi ngai na ngambo biela na maison Bayilo. Parce que oteka ba masanga bien propre kitoko na prix ya moins cher. OK, allez. Pour son mima ça to meli ya tala ndena ngina na nani. Na ko ko la responsable. A otilo pe logo. Na komi ko mo no. Non, bon, tu n'as quoi? Rempa, tu n'as pas na quoi? Ça me va le temps FTG na bomé na quoi? Ngai na bomé na quoi? Ya ça kan. Mais moi j'ai bien pour ça moi si t'es. Qui j'ai na chama bana pela na chama kuna ezate. Musu.
moulage. Téléphone de marcation. On va purger, on dit quoi bien. C'est là. On moyen on se va mettre on qui m'a c'est là au monde. Mbandaka bani Congo asa bana mbandaka de bana Jombo bana Wendy Seki bana bamanya nalataka blouson upamba te mama la reine atangeli kilasi na ye malamu ya mindele na soignaka nyonso za na besoin laboratoire osalisa ba examen na yo malamu ozoka nzoto malamu te nakende mpe nane pa mama la reine nakende kosalisa ba examen na ngai nayeba nini ezotungisanga mama la reine azaka monganga akosoigne yo kitoko nazotraite maladie lokola mikusa picotement mikuse evandeli na poso kpao ozokwanza lokola moto azobeta kitaka lwambo ndeko nanga mokuse etiaka mal à l'aise mokuse ekoki kolongola o mosala mokuse ebelisaka baner na butu soki olali moyo otolala malamu eza tozokonte batole likolo ya mokusa ezoki biso pembela baninga bakokanisa ndo oza na maladi moko ya mabe soki oza no bien me mokusa wana babwakeli yo pese wana ezotia o mal à l'aise nga mama la reine azosilisa mokusa dans l'immédiat na 3 jours mokusa nyonso to na batashe ekei mutu oyo mukongo ebukani ona 33 vertèbre mwana mongala azotonga ba vertèbre nyonso nazosembola yo mukongo komi na bopikiriki bwa bokundu bwa nzoto bwa yo somba birin wana omoni ambassadeur de la paix asimbi azolakisa mais la birin wana eza anti-hémorroïdaire eza kisi moko mwasi akomela mobali pe akomela ezala mwana na asubaka na mbetu melisaka ye birin ekokata masuba wana eza mwana aza na peti akolia malamu te melisa ye birin eza na produit chimique na kati te eza mbuma kasa misisa lokola jendeta lotake tumba mama la reine elibino ba episi mwana mwasi oza apenda lontela soko oza na episi oningo epise ya kaka epa mama la reine moto obimisa badete nyonso eza te na tv yo moyebi apres ava kobongisa bino bataille naseye bino maputa na kombo kimisambanda ntango olati liputa oyo mbanda azomona o tension akoti tinel eza na prix moko promotionnel bacouleur nyonso tu ezali boya na cabinet liziba betesda okozwa cabinet mama la reine wapi okozwa ngo na commune ya Matete na quartier Ngilima 1 numéro 25A okokita na arrêt mama la reine mwana mongala cimentera béton cabinet moso okozwa ngo wapi na Brazzaville na rond-point Mongali na rue Dieu numéro 57 na avenue de la Paix kuna Hortense Balengo la moyembi munene mwasa béton na bonzala pasi mobala birin bakolivre yo maputa ya béton mususu okozongo na Congo Central na commune ya Nzanza Molakisi na ville ya Matadi okozongo na galerie Tona so komi kaka na rond-point Nzanza tuna galerie Tona ndeska cabinet ya mama la reine mwana mongala ezwami na ville ya Matadi numéro na ngai ya télévision ezala ya Kini ezala ya Brazza ezala ya Congo Central yango wana na se ya Itanoike yamba beto angata bire Fedelo kwa industriel